Shalom, shalom. Shalom, shalom. Balandi nyonso tu ya émission kombola bopeto. Zambe na nguya aleka na kopambola bino bao bozwi susu libaku. Bozwi lisusu vraiment occasion oyo ya kokota na kati na chaîne na bino bolingaka mingi ya kombola bopeto mpona koyoka biso. Zamba lola amona bino, zamba lola aleka na kopambola bino. Alléluia. Gloire soit rendue à toi, Jésus. Gloire soit rendue à toi, Seigneur. Gloire soit rendue à toi, Jésus. Gloire soit rendue à toi, Seigneur. Zambo sopesa biso occasion pour opportunité à kopusa na liboso na yo. Zambo sopesa biso occasion pour opportunité à s'approcher liboso na yo, Seigneur. Yahweh kumisa mapoza malamu. Yahweh netola mapoza malamu. Alléluia. Gloire à Jésus. Yesu aza malamu bandeko nanga. Yesu aza malamu. Yesu aza malamu. Yesu aza malamu. Kolo konza na yo na moment oyo. Kolo prendre contrôle à moment oyo, Seigneur Jésus. Yawe salela minoko nanga nzambe. Monoko nanga kolo salela yango Yesu. Nazala nanga juste instrument par laquelle okoleka ensemble pour na kolobela bana na yo. Éternel, parle-nous. Nous voulons t'écouter, Jésus. Règne à jamais, Seigneur. Règne à jamais, Jésus, Nathan haut. Règne à jamais, Père éternel. Règne à jamais, ô Dieu. Règne à jamais, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Règne à jamais, Seigneur. Alléluia. Sois beaucoup de Nathan Gonzambe Nangai. Nous sommes contrôlés par toi, Seigneur. Alléluia. Merci, Jésus. Merci, Rabouni. Merci, Seigneur. Merci. Alléluia. Alléluia. Merci, Jésus. Merci, Seigneur. Obela moko na biso nzambe parce que tolingi koyoka yo. Obela moko na biso nzambe parce que tolingi koyoka yo. Yahweh tolingi toyoka yo nzambe lobela biso Jésus. Merci, Seigneur. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Bopambola mabandeko nanga bisika bino nyonso tu bozwami. Bopambola mana bandaku na bino, bopambola mana mabota na bino. Zamba salela bino bolamu. Zamba sala bino bolamu. Asalela bino. Oye koleke la même attendement na bino. Asalela bino oye koleka même ba pensée na bino. Zamba zana bomoy. Bien-aimé dans le Seigneur, on a tout tardé mingité vraiment. Thème oyo na ye nango lelo poto eba na kosolo la mokolo na lelo. Sujet o na ye nango poto eba na ko parler mokolo na lelo. Eza ke tempête dans le barque. Ne crains rien. Donc sujet na biso o to ngi to lobela mokolo na lelo eza ke tempête dans le barque. Ne crains rien. Yangonde mama na likambo na biso o tolingi tolobela mokolo na lelo. Yangonde ezali pinda sujet na biso o tolingi to parler na mokolo na lelo. Yango wana tokomeka nanu kotanga maloba na nzambe oyo bakomi na Marc 4 35 à 41. Na Marc 4 35 à 41 kuna baebisi biso boye. Baebisi biso boye. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit: passons à l'autre bord. Après avoir envoyé la foule, ils l'amenèrent dans la barque où il se trouvait,
Et il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il s'éleva un grand tourbillon et le flotte se jeta dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui, il dormait à la poupe sur les coussins. Ils le réveillèrent et lui dirent: Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer: Silence, tais-toi. Et le vent cessa. Et il y eut un grand calme. Puis il leur dit: Pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment n'avez-vous point de foi? Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres: Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres: Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Bien-aimés dans le Seigneur, na banza moto nyonso tu auti na kolanda lerture na biso oto uti na kotanga na Matthieu et pardon oto uti kotanga na Marc 4 35 à 41. Kuna babeteli biso lisolo o ezalaki Yesu Masiya tango azalaki na ba disciple na ye. Alors balobi ke tango ekomaki na pokwa Yesu Masiya asengaki na ba disciple na ye koloba na bango ke tokende na ngambo mususu. Tokende na ngambo mususu. Alors pona okende na ngambo mususu, étant donné que ngambo ngo o Yesu azalaki ko indiquer que esengelaki na bango bakende na katikati nango mai ezalaki. Donc bakokaki jamais kokoma na ngambo mususu sans pour autant baleka mai o ezalaki na katikati. Alors lokola mai wana ezalaki na katikati, il a fallu pona bango bayeba na komata na bazwa bateau pona bakoka na ko traverser kokende na ngambo mususu. Et tant que bamataki na kati na bateau wana, bamataki na Yesu Masiya na kati na bateau wana, alors Yesu alalaki na kati na bateau. Bayebisi biso balobi ke alalaki na poupe. Alalaki na poupe sur le coussin. Donc atiaki coussin pe alalaki na poupe. Alors poupe wana o bazoyebisa biso awa, poupe wana signification nango elingi koloba ke arrière ya bateau. Donc Yesu alalaki na sima ya bateau. Alalaki atiaki coussin na ye pe alalaki. Alors tango ya alalaki na moment o bazalaki ko traverser mai, na moment o babandaki ko traverser pona bakende na ngambo esika Yesu alobaki na bango bakende, mupepe ya makasi eyaki ekomaki kobeta makasi na kati na bateau oyo bango bazalaki. Mupepa makasi na tango yake ekomaki kobeta na kati na bateau bango bazalaki, balobi ke mai ekomaki kokota na kati na bateau. Posoko tali balobi na biso liboso babina babi tourbillon moko ya makasi eyaki. Il se leva un grand tourbillon et le flotte se jetant dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Donc balobi liboso tourbillon moko donc tourbillon moko ya munene yaki. Tourbillon moko ya munene yaki. Et puis ekomaki kobeta na nini na kati na bateau. Alors mai balobi ke ekomaki kotonda na kati na bateau. Ba disciple tango bamonaki événement wana, tango bamonaki situation wana o se présentaki liboso na bango, face na situation wana, face na réalité o misu na bango ezalaki komona, esalaki bango kobanga.
esalaki bango kobanga. Alors bakendaki kolamusa Yesu Masiya. Bakendaki kolamusa Yesu Masiya. Tango balamusi Yesu Masiya batuni ye bayebisi ye, mokonzi oza komitungisa te na ndenge biso tozokufa. Mokonzi oza komitungisa te ndenge biso tozokufa. Alors Yesu tango ayokaki ndenge wana, babi ke Yesu atelemaki pe akendaki komenase akendaki komenase tempête wana. Atelemaki akendaki komenase tempête wana. Tango akendaki komenase tempête wana, ayebisaki na tempête et se taire. Tempête ebaki na ko se taire. Babi que silence total ekotaki. Donc tempête ane ezalaki kosala esarretaki esalaki lisusu te. Alors eloko wana ntango esalemaki ndenge wana, Yesu après savoir kopekisa tempête wana, tango tempête esarrete, alobi siko na badisciple na ye, pona nini bozobanga? Pona nini bobangaki? Pona nini bobangaki? Pourquoi bozobanga? Boza bato ya kondima mukie. Ndenge nini boza na kondima te? Ndenge nini boza na kondima te? Alors tanga lobai na badisciple ndenge wana, badisciple esalaki bango mbala moko kobanga. Donc esalaki bango donc moi ba frisson kwa na kati na bango komona ke Yesu aza capable yako faire taire ba tempête. Donc bamona ke Yesu aza capable, donc mai na mipepe ezotosa Nzambe. Mai na mipepe ezotosa Yesu Masiya. Alors esalaki bango vraiment frisson. Ba frisson ekotaki bango do bamona vraiment que en tout cas donc mutoto ana ye pembeni a n'importe qui te. Mutoto ana ye pembeni aza tellement grand, a puissant, parce que comment il a ordonné, et puis tempête eyokeli est aussi, mai eyokeli est aussi. Alors esalaki bango vraiment nzoto malili. Siko biso tolingi tomeka siko kosolola. Wana touti koyoka lisolo bayebisi biso. Touti koyoka lisolo o bayebisi biso ndenge Jésus azalaki na ba disciple na ye. Esengaki Yesu asengaki na bango ke bake na nga mususu pona ko kende kokoba ka musalo ba na ekosala. Fa bake na nga mususu. Mais tomoni ke na kat na kokendo ba na ekokende malgré bazalaki na Yesu elongo, mais bakutanaki na ba tokolo bango eza lokola ba obstacle moko se présentaki liboso na bango, parce que tempête eza lokola obstacle et yaki pona s'opposer na bango, et yaki pona koluka ko arrêter bango, et yaki pona koluka ko stopper bango, en fait que bango va continuer mission te, en fait que bango va continuer musala te, et yaki donc pona ko faire taire bango, pona ko boma bango. Mais tout le monde face na situation wana, comment est-ce que Jésus a sengaki na ba disciple ba ibana ko réagir? Comment est-ce que Yesu a sengaki na ba disciple lolengeni o bango bakokaki ko réagir face na situation wana? Alors na yango na yeko bisande komoko ke tempête o tozolobela awa eza donc avant de décortiquer tempête tombe mango na ba explication ya liboso foko yeba mwana na Nzambe soki na vie na yo oza na Yesu na kati ya motema na yo eli koloba te ke soki oza na Yesu ndo okuta na mikakatano te, eli koloba te ke soki oza na Yesu okutana na opposition te, eli koloba te ke soki oza na Yesu okutana na mipepa makasi te, eli koloba te ke soki okutana na Yesu
okuta na ba situation difficile. Kozala na Yesu e ko empêcher problème te e na bomoi na yo. Kozala na Yesu e ko empêcher te batak e na vie na yo. Kozala na Yesu e ko empêcher te ke makamususu ya pasi e komela yo. Kozala na Yesu e ni koloba te ke batu bako humilier yo te. Donc okoki kozala na Yesu Masiya. Mais yango mutu ko empêcher ba problème e koma na vie na yo te. Ba problème il faut tsaka ngona kata mutu na we tanke mwana na Nzambe ke ba problème e ko ya. Makambo makasi e ko ya. Makambo minene e ko ya. Makambo penza o penza e ko ya ko ningisa yo penza boy e ko ya. Mais si ko problème o ezepa na we zanini. Yone mutu fosa la siko face na ba problème wana. Face na ba situation wana. Face na ba événement nyonso ko ya tout autour na yo. Na ba difficulté nyonso ko ya pembeni na yo. Réaction na yo nde mutu ezo déterminer makambo nyonso. Lolenge nini oyo ko réagir face na makambo oyo eza ko se présenter liboso na yo. Lolenge nini yo ko réagir face na ba réalité oyo kozala liboso na yo. Lolenge nini yo ko réagir face na ba circonstance oyo kokoma na vie na yo. Problème eza lolenge na oyo ko réagir parce que na kati na yo Nzambe sa posa nyonso. Nzambe sa posa nyonso ba solution. Oza na ba capacité nyonso. Parce que Yesu avandaka na kati na yo. Oza temple ya Saint-Esprit. Oza demeure ya Nzambe. Oza ndako ya Nzambe oyo Nzambe avandaka. E lokola yo oza ndako na Nzambe, lokola oza esika oyo Nzambe avandaka, cela veut dire que attaque nyonso ekouta de l'extérieur vers toi, saka ngo na mutu na yo ke ekokoka koboma yo te. Ekoboma yo te. Eza juste que yo esengeli obimisa maintenant ce que tu avais reçu ou appliqué ango. Obimisa o eza kati na yo o mettre ango en action. Parce que na kati na yo oza na ba capacité. Na kati na yo oza na ba potentialité. Donc oza na makambo penza o Nzambe sa investissa o ya kotisa na kati na parce que ya vandaka na ndako na yo. Alors lokola vandaka na ndako na yo, mutu moko ta koki ko uta libanda aya aterase yo pe makambo nyonso esila ka boye. Non, pendant que ndako wana Yesu azovanda na kati. Yango eloko tomonaki epai na ba disciple salemaki. Yesu azalaki na kati na bateau. Mais mupepe wana ebangaki ko menacer bateau wana te o Yesu pa azalaki na kati. Mupepe bangaki nango te ko menacer bateau o Yesu azalaki na kati. Tempête wana ebangaki te. Tourbillon ebangaki te. Mai pe ebangaki te ko kota na kata ya bateau o Yesu azalaki. Ebangaki te. Eza ko lakisa biso ke Satan affrontaka na ye toujours. Satan a mutu ameka kaka eloko nyonso. Donc eli koloba te ke lokwa Yesu azalaki na kati na bateau, mai elobaki na kokota kuna te po Yesu azali. Non. Ekotaki. Tempête yaki koningisa pena bateau. Donc ba disciple ta batalaki ba monaki bakomaki na danger. Bakomaki na état moko critique ba mona babi non. Soki tobi to vanda kaka botoro kufa. Soki tobi to vanda kaka silence toko kufa. Nous devons faire quelque chose. Alors pona bango bakendaki bakesi ko la musa Yesu. Bakeko la musa Yesu balobi na ye. Oza ko s'inquiéter te na ndenge biso tozo kufa. Oza ko s'inquiéter te na ndenge biso tozo kufa. Et Yesu Masiya atelemaki
a stoppé na nous liboso na nous pepe, a stoppé na nous liboso tempête, a stoppé na sima ya ye ko stoppé yango. Ayebaki sikoyo nako tala ba disciple pe koloba na bango. Pe koyebisa bango pona nini bobangaki. Ayebisi bango pona nini bobangaki. Cela veut dire que Nzambe alingaka biso to banga te. C'est que face na ba problème, face na ba difficulté, face na ba situation difficile, Nzambe alingaka biso to banga te. Nzambe alingi biso to banga te. Parce que lobi molimo oyo biso to yamba, eza molimo akobanga te, mais eza molimo ya kobangisa. L'esprit que nous avons reçu de Dieu, ce n'est pas un esprit de crainte. L'esprit que nous avons reçu de Dieu, ce n'est pas un esprit de crainte. Mais eza molimo biso ne foto bangisa. Cela veut dire que face à ma situation difficile, face à ma problème, face à ma réalité qui se présente tout autour de nous, face à ma kambouya pasteur qui zalandinga ndinga na biso. Problème nyonso ko kota la biso vo même tina ndaku. Problème nyonso ko kota même tina demeure na biso. Oyo ko kota peut-être na lien na biso vraiment oyo tozalaka. Zamba zotalisa biso ke tokoki ko banga raté. Tokoki ko banga kate. Tokoki ko banga problème te. Tokoki ko banga situation difficile te. Tokoki ko banga mupepete onyo soko ko beta na kati na ndaku na biso. Parce que tempête oyo tozo lobela awa. Tempête biso na ba vie na biso. Tempête ekoki kozala maladie. Tempête ekoki kozala ba difficulté ya vie. Tempête ekoki kozala blocage. Tempête ekoki kozala freinage. Tempête ekoki kozala rébellion. Bana bakoki ko se rebeller, comprendre sous te. Bana odo ba komi donc mitu likolo. Eza tempête. Tempête ekoki kozala divorce. Au moins appena divorce et esprit à divorce et yeka que yo il faut divorcer. Satan on a créé un problème moko bo mamaka moko bo pona que yo oko rakovana libala wana te. Tempête ekoki kozala pe stérilité. Tempête ekoki kozala au moins que partenaire na yo. Donc Satan pensa comme il faut utiliser la façon nyonso wana kaka po yo ozala mal à l'aise. Tempête ekoki pe kozala célibat. Au moins appena célibat moulaï. Donc yo pensa donc libala musika. Et cause à la tempête. Donc tempête c'est cause à la limitation. Ozo senti que na maramio sozo sala comme soza limité. Donc on sali comme ozo maneti comme sozo kene musika ton drozo baluka kaka ron. On drozo baluka kaka ron. Drozo baluka kaka ron. Eza tempête. Eza tempête. Au moins que on dirait tempête c'est cause à la que freinage. On dirait ça freiner, on dirait ça vraiment donc ma campagne on dirait ça tambola comme il faut te. Et quand cause à la paix, tempête c'est cause à la paix chômage. Tempête c'est cause à la paix donc tempête c'est zoanga na ba forme nyonso. Na ba réalité nyonso o se passera tout autour na biso. Na ba makambo nyonso tu ya pasi o yelaka biso. Yango wana tozo benga tempête. Yango wana tozo benga tourbillon. Yango nde eyaka na kati na bandako na biso pona kobeta. Yango nde eyaka na kati na bomoi na biso pona kobeta. Pe totalisation de konanga ke tempête. Ekobanga na ngote kwa kobeta na ndako na yo po yo oza na Yesu Masia. Ko kanza te ke lokolo oza na Yesu Masia nde tempête kwa kobeta na ndako na yo te. Tempête koya. Ba difficulté koya pe na ndako na yo. Makamba pase koya na ndako na yo.
Ba problème ekoya na ndako na yo. Problème eza sikoyo. Yo réaction na yo ekozala ndenge nini face na makambo wana nyonso. Oko réagir comment face na makambo wana nyonso. Problème de vandisani place wana bandeko nanga. Réaction na yo nde mutezo déterminer makambo nyonso. Tomoni ba disciple ta ba monaki ye ndongo. Peut-être ba mekaki na ko meka ko vana na calme kaka babi a eta mse ko leka nango tempête ko leka. Mais ekomaki na moment moko ba monaki oh tempête ngo comme si au lieu de s'arrêter mais ça n'est toujours koya makasi. Tempête au lieu de s'arrêter ezoya na ngondeka makasi. Ezo beta kaka makasi na kati na bateau. Jusqu'à tel point, bamoni ke mai e bandi ko zwa niveau. Mai e kota ki na bateau e bandi ko mata. Mai e komi ko mata balobi non, soki to bito tika situation oyo to kokufa. Alors bake ko la musa Yesu Masia. Elo mwana nzambe sengela salaka. Face na ba problème, face na ba réalité, étant donné que ozalaka na Yesu Masia na kati ya ndako na yo, étant donné que ozalaka na Yesu Masia na kati ya nzoto na yo, étant donné que ozalaka na Yesu Masia na kati na bomoi na yo, étant donné que yo ozalaka efandelo ya nzambe, nzambe azosenga na yo ke kobangaka te, kobangaka problème te, kobangaka situation difficile te, kobangaka maladie te. Parce que kobanga eza synonyme ya ke mutu oyo aza na kondima te. Donc ezolakisa ke mutu oyo aza na kondima te. Manque ya foi nde ememaka crainte. Manque ya foi nde ememaka kobanga. Or ke Yesu Masia aza kosenga na biso ke esengeli na ba moment wana toyeba na ko appliquer la foi. Toyeba na ko appliquer foi. Parce que foi nde eza na capacité ya ko éteindre ba moto nyonso omo inapeliseli yo. Moto omo inapeliseli yo eza ba problème, eza ba difficulté, eza rébellion na bana, eza ta msusu donc instabilité na couple na yo, eza chômage, eza blocage, eza freinage, eza stérilité, eza célibat. Eza ba biloko oyo moyini apeliseli yo. Eza biloko oyo moyini atieli yo. Pona eboma yo. Pona détruire yo. Pona arrêter yo. Pona okokisa mission na ote nzamba tinda ona se na moi oyo. Yango moni ba problème wana nyonso etelemi. Yango moni ba problème wana nyonso etelemi. Yango moni parmi ba arme. Tangu Yesu Masia azaki koloba bete senge to biso bana nzambe to bana kosarmaka to zala armée to lataka bibundeli o to ko bunda parce que alobi ke bitumba o to zanango eza ya nzoto na makila te. Bitumba o to zanango eza contre les dominations, les principautés, les autorités. Le prince ya monde à ténèbres. Bitumba na biso ezande toza na combat contre ba esprit wana nyonso. Alors mwana na nzambe sengela lata bibundela molimo bosantu. E sengela lata ba arme na ye po akoka na kobunda na moma ya mabe. Na moma oya ba guerre wana mwana nzambe sengela s'armer. Et tomoni parmi bibundeli o batangela biso. Ba yebisa biso pe foi. Que Seigneur tozala na kondima. Parce que kondima wana nde eko éteindre ba flamme omo ina peliseli biso. Kondima nde mutu eko éteindre ba biloko wana nyonso tu. Yango moni Yesu Masia atalaki ba disciple na ye. Ayebisi bango pourquoi bozobanga? Pourquoi avez-vous peur? Motuna Yesu pasa kotuna yo. Na ba problème eza na kati ndako na yo. Na ba problème eza na kati vie na yo. Na makambo ezokoma na bomoi na yo.
Yesu basi azotuna yo motuna mokona lelo. Pourquoi ozobanga? Pourquoi ozobanga? Pourquoi ozobanga? Nzambe alingi obanga te. Nzambe alingi obanga te. Mais alingi o appliquer des fois na yo face na ba problème wana. Alingi o appliquer foi na yo face na ba problème wana. O telem avec l'autorité de Dieu. O bimisa maloba. O bimisa maloba o eko s'opposer na ba réalité oyo oza nango. O bimisa maloba o eko s'opposer na ba situation oyo oza nango. O faire taire ba problème oyo ezali na bomoi na yo. O faire arrêter ba difficulté eza na bomoi na yo. O faire taire yango parce que oza na pouvoir wana. Oza na pouvoir wana parce que Yesu aza na kati na yo. Combat na yo eza combat ya Yesu. Obundaka ngo yo moko te. Yango Yesu aza na besoin kake o appliquer foi. Appliquer foi na yo za na kondima. Que Yesu a capable d'obimisa yo plus que vainqueur na kati ya situation za nango. Yesu aza plus que vainqueur ya kobimisa yo victorieux na makambo yo zokuta nango. A capable de repesa yo mwana. Mwasi o ume na kati na libala bambule bele. Ozobota te. Zala na kondima ke Yesu a capable de repesa nga mwana. Nzamba a capable de repesa nga mwana. Ata âge a déjà avancé. Crois seulement à Dieu qu'il est capable de te donner un enfant. Asa capable. Asa capable. A capable de kobalisa yo. A capable de kopesa yo mosungi ya malamu. Asa capable de robikisa bana na yo. Ya kolongola rébellion na kati na bana na yo. Asa capable de kotia stabilité na libala na yo. A capable de changer partenaire na yo. Parce que Bible dit ce qui est impossible aux yeux des hommes, cela est possible à Dieu. Peut-être ma kamna ozomona selon le monde ozomona que c'est impossible. Mais laisse-moi te dire, et pas dans Nzambe tout est possible. Rien n'est impossible à Dieu. A capable de changer réalité à vie na yo. A capable de changer situation na yo. A capable de réparer nyoso ya yo ebebaki. A capable de bikisa yo quel que soit le nom de la maladie. A capable de guérir yo. Et loko elekela kansambe zate. Et loko elekela kansambe na nguye zate. Et loko elekela kansambe na makase zate. A capable de tout. Mais seulement c'est toi qui dois donner l'accès. Na Yesu po Yesu asala musala na vie na yo. Yone mutofo fongolela Yesu po tu pasala musala. Yone mutofo la musa Yesu po Yesu